esengo nange ezalaka soki naza na Yesu kozala na yo na bomoi na ngai assurance avi na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda wana ndako ya roi. Galaxy et ton Hervé. Merci Seigneur pour la sagesse que tu m'as donnée. Le groupe africain dans la télé, il nous passe des messages bien marqués. On enseigne, on éduque, on édifie. Nulle part ailleurs que dans le groupe Galaxy. Oh Galaxy. Oh yeah. Oh Galaxy. Et tonton Hervé. Oh Galaxy. Oh yeah. Oh Galaxy. Et tonton Hervé. Oh Galaxy. Et tonton Hervé. Nga nalingaka yo mbai nanga voyagaka mingi natikala nga moko naza besoin naza moto aza pembeni nanga donc moto nga asepelisa yo aza mwa moke te aza mokolo comprendre basentiment na ngai obenganga mama ti nga nabuta yo te nabota Barcelone oyebi bana na ngai ti Non, jusqu'à présent, je n'arrive pas à comprendre maman. Naza un peu flou, non, il va dire. Maman. toza biso mibali ozobanga nini Naza mwana yo. olingalinga boleni ndenge mwasi na mobali ndenge mwana na mama te mpongo mna bota yo te Quoi? ona bi oyoki Maman, non, excusez-moi pour le terme. Maman, tu es devenue une folle ou quoi? obengi nga tokoma mpona bi nalingi yo oui nakomi libonga. Non, maman, s'il te plaît, maman, je te respecte beaucoup. Mais nako ningate, nako ko accepter te comme atina niveau. Maman, est-ce que vous comprenez le cause de bangai moi na yo? Ozama na bata. Maman, tu es ma mère. Tu es ma mère, ngala bota yo te. Boniko? Nous na fait ça ndako mwana ko nganga na bota yo te. Maman, je suis désolé. Non, maman, si Hervé. Hervé, non, Hervé. Papa na komi na suka. Vraiment na komi na suka ya patience na. Na loba na pesa ba rapport. Mais au foot ya sali ya suka wa na koki ko supporter anté. Lui c'est un ami. Oui, bien. En fait, il y a une place, il y a une banda, la foot. Il y a un débit, il y a une histoire. Il y a une foot. Et, la moni lo robot mes atis, na débit, il y a une foot. Il y a même un petit sangalbi, tika mon émotion. Azamo si malamité. Mais emporter, na bolingo, emporter, l'amour. Ça m'a aveuglé, na ndi makikaka. Kasi kotanga na mokoti. Kotanga na moko bonzo tala ka bongo pour nini? Hein? Papa jila uluba pe misu ya mawani jila. Parce que trop c'est trop mon boti mon kuta kudinga ndi. Mwana ya boti pisha kodi akomi mudume. Continue papa. Et bien voilà. Kama ndeuza wale tia pe uduka. Oh, union sur Zalaki ne sait y avoir eu un combat. Na kusala yo le fiche. Tata, bon, goti na ndako. Bosh kuti yo mesana kuluba bosh kuti et terre de mwanda. Ye wana za kunana na mwanda kaka kuti. Haina joyo ka na joyo kande boki. Papa luba yuka. Mamanga kimeza te. Basi na pesa pour rapport. Trop. Talisa nous mamba foot.
oya suka futi akuti ngai na moninga nga tozo solo mais écoute ndako ndili ba kuma obeta ba brique bakati ndako pumbulu na ndako nazomi tourna na ebité ezalaki terrain ya bale na sima puturu poussière ko toko sola moninga binayebisaka yo nini kafuti nzoka azalaki na kati ya suki ya chambre bima sotele na nzoto kanga ye même ngai a respecté ngai te naloba aboyi koyoka abandi kofinga ngai moto azana nkanda te bajo siaka bosiana mobile na ye pokota te komona ke moto azana kana oui ngai grasera akufaka mpona bongo kamba bakiyo to kota bombele na moto kao telo grasera kenda totika bena ya dingo mama na madebu et c'est pourquoi mon ngai na ligne soute asilisa ngai pe mama ndambo apema nango na tika nango asilisa ngai yango te s'il vous plaît mama aza mwana oya bino na lobi mbali bele futa konyokola ngo et tu peux pas me faire souffrir jusqu'à ce point. C'est mon argent, moi. Elle ne peut pas faire ça. Nakol bani na mnokoni. Ni na kosati. Futi solo na nzoto. Propriété azana yangote. Ya ndako ne moko azana yangote. Ya place ye moko olala azana yangote finalement. Tata. Ngai na suki mama. Biso to zaka wa to yokan solo nzoto afuti. Obe na ndako na yonde futa ke ko mbwa solo. So bino banda ko te na ebité bo bana na ne pesika mokota. Ye yo za te moto. Ye yo za te. Nsole mususu ya beta ngojo le kisa moto kota bi makota. Mais ya za moto moto jo mbaka solo. Ya za moi ça ko matina na niveau na te mama. Asa moi si te. Hein? Oh. J'espère que nous sommes responsables jusqu'à ce que tu aies pour avoir la solution. Ngaina. Wande ubaki ngaina jamba ni kwa yeye responsable sika ngaina. Soko mobaya za ate moto ya joka bokonzi mosi te. Lobate yona mama buzaba kunja ndako. Kote akabongo te maona nazana makambo za motema. Alors tu as juste pour avoir la solution mais on a zomo les années. Maman doit toujours partir pour y afriter. Ojo mona makambo yo kuta akumuleke wana bitumba. Makambo ya kumuleke wana bitumba bongo tatanga yo ndi bongo ta. Yo za moninga ya omata. Yo ko mama te. C'est ce qui a écrit des papa. Ngai na équipe ne qui na roya sur pesa rapporter pour la faute. Bongo te. Yesoka yaki c'est juste pour la maman la samno qui aza victime ya comportement ya foot. Ojo tosika kama utazana kanda ko jo. Foot yo atikali muke abandola tsanga na sabeta ngai film lokola mwana na ye. Je ne peux pas supporter ça. Ya suka yango na lobi. Na koloba lisusu te. Ya turo so pas continuer. Bisika ni zali awa. Ako ko bana yango te. Voilà. Yani ni moto ya jo bazakuna. Je pense que kamboni ndo yo tapo kilo na ngane moto la saki makamba yango. Papa. Merci. Tataka sibongo to jo tambo na muningo jo toskaka ye na makamba mabe jo toskaka ye. Mama ifano zo place mo mama. Na jojo aplasi kasi yo jojo aplasi ya motote. Bongo ngai na oki kanda na motema na ngai kasi ba pona ta mali na bomi moto. Ai boni. Ona ni rede amis o jinsu ko tinga ye tenge. Cha. Moto yo aza moto mabe soko tali ye na miso moto mabe.
ajo toske muninga kotoska kaye yani no ojo taka ngai bongo jo ningisa kwa moto moko lingo kulu mo ya moto na bitumba nini mama na moto me sepeit kwa futi soka asali mbeba wana motema na yo beti yambi mama na yate bien tenga ina zaka kote ya bana miso na yote sikojo pisa ngai ngai shikini to yote okokotikini yote gana ko beta umali na kuti jena fungu leo bongo fundi we na boy zamo ko tikanga silo ngumo ya tena prima na fungu leo bongo tena pesa mtu tikanga ina pesa mtu na boy na ngai likam okoya ko kwaya wala kwa motoro ba teki ye maboko na pasteur ajo sekoka oyo nya tangaba nya tayaba okomi kopesa ngai soni nazoyiba te naloba na bato nini to naloba na mokili nini motaka okomi kondana ngai papa naza mwana nakondana yo te mpo na nini Véronique Watianga atindeli ngai mbongo na Paris atieli ngai $50 te pesa papa somba ta libanga na sukari atia na ndako sase na sukari motaka okamata mbongo wana meri sika mponga inayebisa Véronique na Paris ndenge nini papa tango na uteki agence kasi na yebisa yo kena mbamo na zui appel ya Gia Kabango moto na nzambe l'homme de Dieu établi, déclaré, sanctifié parce que moi je le mandat depuis le ciel. Dieu me parle comme il veut. Je ne peux pas demander la permission à qui que ce soit. Parce que lorsque Dieu m'envoie, il peut m'envoyer 3 fois, 4 fois, 5 fois. Adam 1000 fois. Que la paix du Seigneur. Seigneur, je suis en train je suis en train de parler étant l'homme de Dieu. Si et seulement c'est que tu m'as établi comme le fils de l'homme. Jésus. Étant le fils. Amen. Amen. Yes. Bon, je vais te faire le dos fond comme vous m'avez mis sur le bacaning par contre. Je ne connais pas Dieu. Tu vas connaître moi comme je suis là, je domine partout. Dieu n'aime pas des têtus, Dieu n'aime pas des impolis, Dieu n'aime pas des indisciplinés. Je parle, papa, Dieu m'a envoyé encore chez vous pour vous démontrer une chose. Amen. Là, c'est indiscipliné. Que la paix du Seigneur. Que la paix du Seigneur reste avec toi. Amen. Papa, je priais pendant la nuit. Merci, merci papa. Papa Mabalou, Nalani Lisusu, Nazolota. Tu commences qui vers 4 heures. Papa Mabalou, j'ai vu le ciel ouvert. Nathalie Likolo, Nalabin Zambengolo Banini, Namoni image na yo. Dieu m'a dit, na oyo asale liyo déjà. Na oyo abikisio na liwa. Alors binangai que tu dois faire en sorte quelque chose pour que aucun Likolo. Et là qui c'est que oyo nyoso aussi même dans mon thème. Le montant, moi je ne vais pas te dire. Mais pas besoin d'honorer Nzambé. Prends Dieu avec beaucoup de considération. Vous voyez, avec la Bible, c'est quoi? C'est comme la boxe. Combat de boxe entre 2 personnes, même si Mobundia a été spirituellement Mobundia. On a commis pressé pour balayer. On a un banga. On a coupé un sou dans le bébé. On a coupé un sou. On a ligné Joyce. Papa. Mais na souka nango. Attends, je sais. Ah, Rosette. Non, je sais bien. Qui écoute, il m'a été quoi? Attends, Rosette. Attends, Rosette. On a juste assez loti. Naïbi. Oui. Naïba. Joyce n'allait qui naïba continue en cac. Joyce. Papa, est-ce que nous caca Joyce on a combo? Et pas mon canal petit frère nanga. N'a dérangeant ngai. Nous n'a jamais Joyce a mon au moins nanzela na. Toi un petit frère nanga a baby c'est nanga venir aller kinanga. Na kata bolingo wana pe na kata ngona na tango mbeta. Au sala bien. Oui chérie, na kata ngo parce que ça ndumba. Pour na linga kité lobby to après lobby. De noza ba partie via di bala boye. Jour di bana biso na mona leki na yo na Joyce na kata sac de fête. C'est ngo sala nga piente. Mais le quoi déjà au quartier relation wana sont ici là. Mais na linga pe bolungo awa. Pour défendre na yaka awa akokutana na nzela. Non, alors, est-ce qu'il y a ça au moins avec
Rosette nga na lingi yo. Na lingi te pasi o Jos apesi nga yo po pesa nga. Chéri, moni Rosette. Kwa na vie na yo. Alikuwa mwesi mubu otika nozwa te. Otika lo mona pete. Nazeli omusuna vie na. Jos ando ba peka boya. Ta awate kimia kuza na yo. Likamodi no musa ya nzaka. Papa bosu ngai pempo na mwana oyo bomi maena be. Hier vous êtes en délivrance. Mais naibi. Kuyala mpa ina ngato na lingomba. Hier koya mesika na zalaka. Soko bunda na sens que to bunda spirituellement. Donc bodo bunda na ndoto. Ndoto molimo parce que na milimo na kati na ye. Solo. Yes. Papa na retarder wate. Nyoso kozala nango. Teli kambote mo sele komba. Ta te nongo zo bunde na ngai bitumbo ya butumpe ya moi. Na luka yo mwana umei. Merci. Seigneur, on va savoir que fona sala na yo. Parce que ce qui na sala yo. Quel nyoso bituma nyoso ko era ko na butu na do sanctifier nzambe. D'accord. Yango wa. Musikate hein papa. Yango wa. Yes, que la paix du Seigneur reste avec nous. Merci papa. On a peso ya kaka 50 ya pamba. OK. Leo na yaki ne lo côté na nda. Et pas nzambe nyoso pesi eza considéré. Nzamba kabulelo na motote. Ata ofimbani, ata okomi pomba, ata omonyo kobeta, et pas nzambe eza ndenge mususu. Yango wa. Oyo pesi bo nzamba kozongisela yo. Merci tata. Nafuka maman na boko na moto. Pisa papa. Seigneur, que la paix du Seigneur reste avec papa. Zamba Zano, tellement papa. Amen. Yes. Tika la kimia. Merci. Frère, on tika mola moi. Zambia Zalana yo. Na yebi moli mweza kati na yo. Mais pas tout le bana yo. Papa na yo qui? Non, et tu santé papa. Deutéronome 24. Mais parle miso misa ko pamba. Ya pamba te na zo yiba te miso ko. Et biloko so mbela wana. Abela biloko Obita mbela ka biloko. Nazo mona yebi, nazo mona milinga na suki na ye. Ezo tambola lokola ba bwake lié. Mais yo mikudi. Yo mikudi sa boko na yo wana mutaka. Kiti sa boko na wana basana. Papa na melani. Keba na yebiso merci papa tambola na mukundi. Yo ko zo. Na jier kabangwa. Zonga. Papa na camarade na libanda. Ikamo ile basana ndakomba. Na jier kabangwa. Kota na yo. Mais papa, kota ni yango. Oh, tala yelo ngi mabelo kwa sonzo. Soki na kamata ka yompe wapi na yebite. Na mama na bino pe ya ntambe ni sangalo kwa mpe akufanga yoka. Azwazi maliki na ngai. Yango ndolo bakabo. Parce que ni beli beli. Aluna pizima na pona mona keso na ngoti. Na linga za mona contrôle na yo. Na la mukanga na yo na la na yo. Yango yo pusenga na sala mamuka mbango. Pona boyi pe lobby to après lobby na c'est bien sur la peine avec Rabo. Et dérange. Moi je t'aime. Yo to mo ki ngé l'équipe puisque. Hein? Oui. Oui. Habité hein. Zamba ibika ndenga selma monga salaki yo o misanga na place na zaki. Peut-être le lot après lobby a ngopé sanga lomo ya makasi na yeba ite. Nga koti ya bana musuna ndako mona makasi bana mwana ngai nzo ne mwana leki na yo. Tsaza ke lote pa no nga na share kono. Qu'est-ce tika nga awa na lemba. La terminer si wono. Venanga Ambroste Diasunda, leader à Liège, à la Kinia. Ouais. On a ba connu dans monde à Kindelinga. Pameja Keita. Cœur d'amour. C'est pas toi qui est retiré. Oui, qu'est-ce que tu as zongo? Oh mais ça c'est toi qui. Oui, dans un prêt. On a poussé mon porte, mon pas ça. Aluberi mama nalingi na kulimpe otika ngai na kende na bunaka na mbwa lero baninge yo mwana wanga ya moko kito yo motuta moke peye na makasi yako kweisa yo una nambwa zakite yo mwana nangai ya moko kito yo motuta moke bemba na makasi Hola bangembo na wa grâce mama de moi mosa iba bonia mama tana nchibi boni serina azadi olende kuyemba boni basemeki na ibota modi ndako na papa ndeni ya zaki na kwe azani kombate manyate ai wana taki ko beta kangola na kwe
Kobeta kangula na baninga ndi kovanda ta beta nga kojonga wanga ibolole na ye makongo mpasi. Yakatianga ipomada. Bolole moi si neza. Makamba mwasi wa manga na leta mpo. Na zana ngai motoro. Na zamu ko na kipatete. Na taka tendresse. Si seri. Bodo taka batandresse na batu na bino. Ngai te. Moto bodo alengela kama baya kasipoza ngeni nunati. Siko na kisanga na sala, siko yemo sasa. Papa. Na 8 ans. Yanga ina do benga yambe abeni kombao. Na 8 ans fort. Obaki maikunda? Tika na 8. Mpa memi katini te. Na pesa yangu. Tellement kanga ki yango banda na uta ki crit. Yango wana na uti na uti Saint Joseph. Na uti crit mbala moko. Na 8 ans. Papa kokole, qu'il dit oh crit. Abi koko mtete yaki ni crit ndoni. Kalbi ya msolo nini yango ezo yukoko. Dusole. Na ipe na ngiro obero kwa lo pay mo ko kolinga ikasi. Bwe mpoka kufite. Na matiti mpeza wana. Matiti wana so mo yango isike dini so. Ne boti fu bebe na da fu ni so. Amoni na bakangi bado yaka. Ni si mama fu la mo. Buli ya batute. Banda kale lumba kate. Kaka siko nanga kutu mutu na zwe tan mais. Naza komiyo kate. Ojo kende jando to. Yo be kutabi. Nika pona bine mama yo. Yo kate bayaka boye moto tanga kei. Ojo jonga kawa na amoni Violette dinganga. Dinga zaki ko yaka. Okomona te sase wana zana kisa wana ni. Ye zol zishita mutatindire kinga limera oyita. Tango na utikrit apesi ngande zol zishita. Limera apesi ngande tatindire. Azana kana. Azana kana yet. Akomi Canadien, alungu tashini. Nyatiki ya Felice yo ko beye moko. Alungu tashini akiti ni na mboka erimani. Nous nous comprendre la vie. Hervé. Ngani ndaza kuna niyo na bwengo solo. Ele mimi za pasi pona kuna comprendre. Maman. Siko lingena sa nini boye bakina lingiyo. Maman. Moi je croyais Non, maman, s'il te plaît. Moi je croyais que Soukaïka Kuna. Mais ça continue toujours jusqu'à la maison. Maman, je continue toujours qu'à déranger là. En tout cas, c'est pour comprendre. Et c'est vraiment facile. Maman, je suis ton enfant. Maman, s'il te plaît. Non. Non, maman, ici, maman. Non, maman, ici, maman. Et simba te so yo simba te yo fena ndako vanda kunanga ngam na saki tu go vanda ka chanda ku so yo simba te o kama bisaka na yo obima ubyo vandi ya ndima kanga na webisa yo ubyo bimi ndako ko bina mama bate na bota yo te na bota rais na Barcelone na bota yo te OK camarade nangai e kalinga ke camarade ni loko nini il y a nini quand il faut comprendre moto cédé quand ba mongo au moins compliqué nga kwani il faut ce que compliqué nga kwani ma complication mais ma tuer ma mère moi je te fais quand on a pexo benga ma mère nga bota yo o benga ma mère na nini on divité Hervé on est on est aux unimaté baba non kokate so kokate obima kasongwe mani ya uti kumuteti machine ya buti mona ngo machine ya buti ba tekni na pesa buket na pesa mona pembe mbalo kola akati tatene tatene ya zala kana famille moko zali na ranchi ya bwanwa pembe baonyo no pesi biso de ça lokolo yebo kolo batete mama bodwa na 20 si malobi $200 tikangai Bote provision. Ya makata nje tunayati kangai. Bote provision anda. To tipo visa. Moto ya jui sekate ye moko na nze ngana tiera nzai. Mambo mo baisenga. Nani nambanga. Zado byango kwa boti. Mwashi zado byango boti mwakira isimbini. Aboti mwana ni. Abuti mwana ke nani zado abuti ku yanga shimo. Mama ngaki. Bungu tshekuna ba. Botinda na M-Pesa uzwa. M-Pesa ya tatana ya. Sona komi na dengi na tena M-Pesa ke uzwa. Kambuta yo okopesa ngai poni ngai na simba. Nakiri. Ojo kenda kamba ngombango boyini. Lalobi Wewe yake winde.
yango ezalaki na sinusite to nini yango iloko moko uzata tozali na biso bien j'ai le message oyo ya tindi message bana pesa soko mbongo na ngai oyo ezala tindi tiana M-Pesa ezala na M-Pesa tia yango te ozala na ligne timpa ojomona te yango te ngai moko nata moto oyo likambo nini otingani na ngai boye nini tino nano nata M-Pesa yango wana te oyo M-Pesa te sile moso otalaka nanu noyiki message namoni message ici tika ngai moko nata message namoni mbongo yaya Jamba nango ya pangale na mbong yo jamba ngo ya yo linga kambongo te pangale na mbong pangala na mbongo na mbong yo na nini mokongo na nini na kinteke ifaina tika yo kaka na mokongo na lokengu faina sundu yo na mulukunde hina kenda ka kama na mbanda ka bongo suzana na tempo na nini ndokune yo di yanja ye wana abota mana masoko mama ne bilo di binji bilo ni ansobane yo bi tata ku bilo bana luza bapui na hivi sio zoko kokate telema kanga bisaka no bimakindi telema na hivi sio telema usasa mabaje bonjour bébé telema no zo tinda ye ya to sa fier hein na on tinda ke so ba paka ba mai ya omela kuna ko njima yango ya mela ngote alo bude ni ngafandi wana Osanini. Azo budenga ko so budenga so bombe so na alo bana ngam na bota ete. Ngana mama na dinga nyo pa ndako lelo ngako mama na ete. Hein? Yaka boy. Je vais pas faire ça. J'ai pas fait ça bon ça ni français, le nom de français. Impole-moi ma belle. Tu commences à blaguer avec ma femme. Ah ça na ngai, c'est na otini que so va faire belé. Odenga na bota mamba ete. On a gaiste. Hein? Kala, je ne vois même pas là où tu es touché. Tu reflètes ce dimanche d'un pauvre. Tu es malheureux. Tu ne peux pas t'en sortir dans la vie. Tu seras mendiant jusqu'à ce que arrière, pardon, Mayo. Monsieur, qu'est-ce que tu veux? Est-ce que Nanda Kunabino Rovana na Kitapouir? Pourquoi moi? Il y a un compit. Maya Compioa. Maya ya balé. Hein? Et en plus, ça va. Monsieur, allez, sors. Bima. Impoli. Bon, mais continue sur n'est-ce pas que c'est toi qui as permis toutes ces bêtises ici? Donc on a le barré qui n'ont que moi c'est un sorcier, c'est un démon. Tu as voulu. Je peux même te toucher dans la tréquine. Monsieur, faites attention avec ma femme, hein. Faites attention. Jour non mon abino ko vendre sous bosso la binomba. Todo sola te na ogangela. Ogangela. Tu beta masoni ko shengela. Bobeta masolote. Bobeta masolote. Tu peux tu gana no ba veste. Non ça la poso no la veste. Kabana, on se mangate pourquoi? Ne biloko mon côté à propos garçon wana. Asa petit frère il y a la fille oyo. Tous ala na venir mon corps. Ah soyez bien cause courageux ici. Asa courageuse, tenez qui n'est pas bon na ngai. Banane. Je aussi. Vous continuez pour le bangla parce que gabana timé na ngai ne bilo côté garçon wana abandaki koyebisanga pour ya transfert na ye recette que na pio katanga si na pose explication côté pas na nzimi mais yo katanga non yoko komo na bina eza na posa na moté mondo chima kolelo ezamba la suka na yo je sais pas son nom baboya yo boete makamo soloba ponanga mama soloba ya malamu ya mosalisi ngana kasengande na ko futu mabe na moni ndo futinga ana ne biloko moko tenzimi na nga tenzimi na nga ne biloko moko tegabo osimbanga abandaki ko ebisanga juste pour la grande sœur na ye aza soki boza mwasi na mobali ti ngana permettre yo bokoma mwasi na mobali ponga ozonga sote je t'assure que ozonga ti oui, milienga. C'est ce que tu as dit. On nani?
Le côté de Mondo sangisinga. Mondo sangisinga. Siote nazo e bisoverté qui na biloko. Na boya kiyo na miso abaki. Mwana mobali wala te. Mais na na permettre na mais ce sont mona sema ozo monte ke zalo. Mais c'est mina binoza ngate. Ça va? Oui, ça va bien. Yeah, ça va, hein? Oh, tu es une femme. C'est Raïssa ça. Non, Raïssa Zata, Raïssa Bimé depuis le matin, bah ça qui sorti mon papa. Bah ça va course ensemble, je crois pas bah cause on appelle héros parce que papa soit Bimina na moto. Bah on a un peu retard au moins 19h, au moins 20h. Problème au moins pourquoi vous avez un problème? Vous avez un problème tenga kana mona et na présenter pele kinanga Kevin, taka moi tu cannabis. Oh, moi ce cannabis non? Oh là là, elle est très jolie là. Kevin, tu vas bien hein? Oui, je vais bien. Ah d'accord. Est-ce que tu veux que vous avez hein? Non, vous bien. Na boyo ko maman. Si tu veux rappel non supplier yo na lingi de sous-sauter. Continue la mibali na yo. Continue ba kela sono pour la lingi te. Je suis dit pourquoi ça mobile nanga été gabana. Ça se fait comprendre que ça mobile nanga ça justement la carte. Je la vite le matin. Gabana l'enquêté, il enquêté. Sara. Na beta yo bien. C'est bon beta là mais l'enquêté gabana. Sara. Gabana, s'il te plaît, Gabana. Joyce, moi je suis à solo. Munga, munga na yo esili. Ok? Joyce. Na linga yo. Nga na linga yo. Na comprendre que otika lo linga ngati. Gabana. Banzele za kebe. Gabana. Na permettre yo kena manzela nyoso. Ona no kansa na mzungu za oyo linga ite. Gabana. Meto. Pardon, Gabana. Gabana, pardon. Muna lupango, muna lupango. Nolima ko imilie hotel lupango. Nolima ko imilie hotel. Ukona moyo. S'il te plaît, Gabana, na Emilio. Yo kamelo oboyo, kende ko. Bima. Okabilo na ngati. Ma. Eh. Non boka ngo. Eh, tout ça non ni. Na bosa ni nyonso. Na bosa ni nyonso. Bima. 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 Jo. Moi, je pensais pas qu'il y ait au foot au foot. Mais ton sou yote. Bima! Bima! Ndumba. Monsieur d'abord merci parce que vous êtes disposé pour l'invitation en live. Donc ce col m'a payé ma casse pour tamborisati. Mais la considération en langue et pas en live, c'est qui a fait qu'il y a awa. Quand tout temps on vient en gawa na zaki na nishila na banda ko kenda crit. Jo kenda crit. Apeli ne otambo koti na ngolo. Awana na libite na ya na kenda ta crit ya lubi na. Merci papa. Et comme na bengelio, j'avais souhaité vous aller na maman pour maman de commencer. Pour mi za makambia bango basi. Maman papa plutôt boy binga na misa na pesa ba rapport pa ba tete. Ko ke ba pesa tout le temps par rapport na linga ya moté. S'il y a un problème à la maison, on va traiter ça moi et ma femme et on trouve la solution. Mais ce qui n'est pas le cas ces derniers temps.
pour la foot ces derniers temps nazo koka suko supporter footité salité ya yemoko ya nzoto salité ya ndaku et salité on est comme même fouti papa soka ye pembeni wana okoka te avanda pembeni na yo elle dégage à ce point sur la tradition ndaku ka place to fandi comment on l'aime souboité je peux arranger ça de moi-même parce que n'est pas papa zoya mais na ko combat partout depuis la banda pour reprocher pour là papa ta la pression ta la chasser ta la pousser ndaku moi ça zalaka asala ka musala chaque jour soi-disant abi ko bomsa ndaku déjà soka soko kana ko bomsa nzoto na ete c'est ndaku pesa terrible fo nzoto kako ya yo moko nzoto kaka moko ya yo moko mutu obongisa yango obicha à l'aise après le biso baki mbala na bimi banda balobi mbali ne mbali mabe papa ukoko uzana na torsion wa torsion na torsionné ti o sala yango te soki ye mon kolona papa zoko kate boye donde toi na balabala onde toi na balabala ça c'est grave et puis forme ni ba chasser ça si futi olobolo bate yende munoko akoloba na yo akofinga yo akopelisa munoko je n'ai pas supporté tout ça vanda papa merci beaucoup d'abord la considération pesingai mais quand ndengo utaki kuluba fallait de soba ye mama ni ye penzanda yao isa normal te moi si babali uzana kati yenda uneyo na mubali leo biloko sasi Bon, Jessica, en fait, n'a pas nazo kende boye. Je pars juste avenue autour de lundi pour na mona. Na sima biso. Ouais, sima na bino avenue autour de lundi parce que j'ai un ami à niveau à Paris. Véro à Tianga, Véronique ou à Tianga, à niveau à Paris, il me tape une relation on a qui na mona. C'est dès qu'il faut mon dire peut-être comme ami nanga ya kala, c'est dès qu'il faut mon son amoni et puis na moni j'irai salir Sonic suite fin et puis je rentre à la maison. C'est pas c'est peso kutani c'est qui non bien épelé mais on est les capés. Maison ngamba monda kuno. Sinon tono kama nanga asena non là on va permettre de parce que aux agues la destination est pas à biso le bon là ce que là ça te faut nganda. Mais pourquoi il pas ça te mais changer dans ma programme na qui va dire ma bête tout. Non funda. Oh on a qui wapi. Moninga Hervé na ko. Oh non funda. Bon na s'appelle hein Jessica. C'est madame Kaskivini. Là, c'est pas comme on a eu. À la prochaine, de mon tonton Raïs. Hein? D'accord. Ok, merci. Madame, qui est madame? D'accord. Il a pas de bruit. Papa, azali moi senior. Il a pris qui m'a cambié à solo réalisate. Quel que soit les cambios en dernier. Na kusenga neo. Oui, puis surtout yukita que pas tokusala oyo ezali devoir oyo biso tokusala pale efuti azali susu mwana oyo teke biso futu benda matoi posi yake azali responsable ye nzoto ne ye moko di nzoto na papa zoko contenter na moté comment responsable ye nzoto ye ndaku ndenge nini moi je trouve ça un peu anormal puisque lelo ibana ne biso ye basi na bino bana ne biso yimibadi sokolo uzali nanu na mandako ye bapara isifika kulo tendre kaka lazima ko buli kumone kuzala ndeke nzambi sunga nzambi talala nziza kupusana kanga isunga ngai nazali sikana ngamoko nasala foye na ngai na mubali sokunzambi papa mbuli apesi ye mubali polo fanda kimia kumone lero makambo lobi makambo lukule peluza bajeni moye pelo iba kugere pe makambo ango eza kuzala kate yango wana zo kumona kai ni sokutu kei ni na komi wana kumona séparation ezali kaka bajeni jeni ngalso jeni jamais tata mokubu ya kokisi 50 jamais maman mokubu ya Robert ça c'est normal tele prix d'italie maman Kaya sasi.
Arrête ça si. Soko moyen ezali kama ta torsion. Ngala ni sala même. Bongo oyambindo boyini. Ngala linga kina sala. Bilo lubinde ke na tika. En fait, ezali le portante. Sala mwana ni yo nda. Oy mwana mwasi afan tala susu zobo ye mama kabati atiri ko ye. Bongo sikana. Zo mwana ndeke. Donc zo mwana ndeke. Soko o mwana ndeke. Wa tiko ngota ni yo soko mwana ka ndeke. Yo lo bat mpo ngai tata limbisa ngai mpo na jo matisa kama ngongo za bo kiona ngai na makambo yo na jo yoka nazana mposa ya kolbate mpo ejo le kola ngai. Amoni tato yo alinga kobe kubutisa likambo. Ngai butisi nini? Te da butisi nini lo ko fone mpange ne oluba. Ezana makambo mosusu na butisi nini lo ba yo bo kilo za bo mali basa nini bakitisa yo motema mpe ya jo taka moto esika moto ya jo opera moyo baka lisusu pitara ezate badjo akasika mai osopelo jimisi tata ba pe yambana jana na bon nzotu ya yemwane comme une chunga mwasi babali yo menchunga eza nchunga ya malasi nchunga ya ndenga salon mais so tali na chambre place to la ka eza ndengi eza netani na mola na salon yo kanga ina na beta ya bora amani bora ngweza yo na jolo balikambo tikanga ina lo bana bolini bokilo mokali mpe ebongi kosunga mosi komikitisa ndenge Freddy Dos Santos amikitisa katango mususu monsi pa bimi ajo saka musana ndako ajo tanda pembe to ezate likambo bato nyato bayiba ko beti mosa labwe aza mosi na ya yonge moto ko bomba ye moto ya za mo panje na ngai azaka moto akutia be makambo soso na leo kasi duba ndeke yo te ye mbeli na ama aka sake kati yo ko bakango okosani okojwa ojui elamba boye opangusi ojui na loka basanyo vo na pangusi ya motili ngai siko na benga na ebisa bino botala degré futa komisi awete j'ai sala yumoni mais bokilo merci na bonne note merci vraiment na bonne note omoni lelo itangu baraki mwashine yo biso nyonso libota tusepelaki toli mbongo batata kulutu ni Justin Nzengo papa ne bon regarde de victoire bazalaki wana basepeli bapitulingo le pere de la charité papa bien makasi biso nyonso libota tusepelaki ileloyo bayuka la pori moko ya buzobo izo kulekaka ya busoto tala babilo makambo bajo pekisaka yana mama kati mpongo yango wana yo bakanti pongo zo luwa wana soku meme mubali ne pa lu impongo yuki yango yo kanisa kusepela to mwana na bango nani minusi bolidi fifi papa tukei ngai naza ingilo ku ya kumema na meme kakuyu ngai tukei mena yuki papa yo kitisa mutima ngana kei mena meme kakuyu na meme yo ina cadre ya salidité sur la salle qui en la cadre donc na lingi sayo na za besoin d'exposer libanatia na bibi no doba para linga futi obende ngolinga kie te yaka yo bena moi bomba ko boya mosi na yo tempo na likamo poko ya ko jwa mosi mosusu wana te Léa, je t'aime de tout mon cœur. Ah ben oui, mais toute chose à son temps, bâtiment du Cameroun. Tu sais qu'on a évité de comparer. Si on a bien comparé na pomme, on l'équipe pomme melengue. Na comparé na banane, on l'équipe banane na pète. Na comparé na orange, on l'équipe orange na sucre. Tu es tout pour moi. Tu es mignon, parfaite. Jamais. Jamais. T'es beau matin. T'es moi si. Ah bon, moi c'est comme ça pour là pour ma mobile. Non, bah non, non, non. Non, non, kabula mututi. Yeso. Na lingi kutaka. Ngi fait comme on a déjà joué. Non. Nós vamos dizer de bela. Non, non, non. Na lingi kutaka. bajete. Non, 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 non. Ela é amor. Eu vou dizer isso.
C'est beaucoup. Les Andaya de mon cœur, les Andaya de ma vie. Léa! Oh, galaxie, c'est ton Hervé. Merci Seigneur pour la sagesse que tu m'as donnée. Le groupe passe chaque week-end à la télé. Il nous passe des messages bien marqués. On enseigne, on éduque, on édifie. Nulle part ailleurs que dans le groupe Galaxie.